Il est trop à Kanambi, place où tu as été longi ma beau kankake, et longi ma beau kalikole indi, yo Kanambi. Si tout minou ma chrétien, hein, nalandi yo, Patrice Ngoyi Mosoko. Zoba mon kobe, zoba yo! Yo Félix, il n'a pas tellement tu sais qu'elle dit. Ma tana mine l'imbécile, mon yéra l'opouta la lengo. Oh, Zoé, misuma, ma vondo, oh, tu es souké, beloka trio, ma jessi. Yo, lui, a lissa, sans coulo, yo, za jessé, oza mario yo. Hein? Oza sinatra. Mon ancien, j'en ai expliqué au nan. C'est moi Gilmas, Muyomba ya batoto, noko ya bana, le tonto de tous les afa. Nenge zalaka. Je pense que boza koyoka nga bien, ba son de ta zata so ke zo sala mobulu, c'est parce que naza ko meka toujours ko koma na hauteur ya bien pona ko pese la rabino ba image na ba son ya bien. So ki image sale moi mobulu en tout cas ba commentaire ezanga te pona ko corriger na ba son. À part ça, en tout cas, tout ça, on continue kitoko makamboza bien. Soit vous avez comment on a été mingi na ba réseaux sociaux mikolo yo. C'est parce que ba examen, ko combiner ba examen misala, donc ce n'est pas facile na poto. Yango de temps en temps, vous avez comment on a absent, mais naza toujours là. Message au vidéo lelo na dédicacé yango vraiment na coach na biso, le coach de coach, bio le mundabi na famille ne mobima na niveau ya France wana. En tout cas. Merci na ba makambu nyoso oyo ba Sandi Bekate, ba Billy Rose, Ariane Biatoari, ba Joanne de Lobaza ko sala pona croissance ya chaîne ya Chronique du Net sans oublier Trésor Kanza na Chine. Boza ebele en tout cas bona kotanga kombo na bango te en tout cas bolimbisa mais on est ensemble, je vous aime trop. Je vous aime trop, je vous aime trop. Message o na ngina lobela vraiment ba combattant réfléchi parce que bango baza ko comprendre makambu o eza koleka na mboka na biso surtout mutu oyo naza ko mona ke abungisi morale abungisi stratégie bokechua yambo na yebite soki to kokalifie na kombo nini lelo kombanyo so oyo bokechumo bokechua za ko sala eza mabete eza bien mutu nyoso za ko sala komba na marque na ye pona kaka bien ya Congo il faut ko féliciter ye. To komi na tangu oyo, Bokechu azo lekisa, azo kende musika. Ondire Bokechu azo kolukisande aktualite. Po nangaba aktualite eza ebele ya kolobela. Na Kongo aktualite eza ebele. Na Kivu batu bazako kufa. Na etat deshe jesika batye batu bazako zika. Bazako zikisa batu na mituka. Makambo eza ebele na rezo sosya kolobela. Po na Kongo. Mais côté musique, pourquoi Bokechu akangami kaka na ba musicien? Pourquoi akangami kaka na ba musicien? Eza question oh, il fallait que biso nyoso to réfléchir ensemble. Parce que trop c'est trop. Eza na tango oh, soki muto aza na nani na kopo ya mai, soki olekisi ba goutte pe okoya komona ke mai esopani. Na minute yo toza kolobana, minute yo naza kopesa la bino message oyo. Pona ngana moni ke Bokechu aza akomi ko lekisandelo aza ko komba na ye ekomi sika contre ba musicien oyo baza na force ya ko sala le côté bangonde ye aza ko tourner le minduki ole atala penda ba cible ya solo ba député ba ministre na ba gouverneur mais ye aza ko tala ba innocent tellement que ye aza ko lukisa actualité na niveau ya diaspora yango aza ko mema mema biloko oyo na nzela ya mabe. Awa ba, ba militaire ya États-Unis baza kolongwa nini oyo so, Afghanistan direct baza okene na Congo pourquoi boza kolobela yango te eloko nini oyo wera so na kosa la poa pe kisaba militaire ba kenena nini na Congo eloko nini Kofi ya koloba po ba pe kisapena po a stopper ba militaire États-Unis ba kenena na Congo et l'autre côté, wana za ko lakisa baza ba musicien simple baza na force te. Mais Bokechu, c'est comme si azana makambu moko boye oyo sika ebata misima ya ba politicien. Azana likambu oyo donc batu il faut ba comprendre, il faut toye ba ko détecter yango pourquoi combat na ye eza contre ba musicien. Wera asala yo nini? Wera abomela yo nani?
bokomi ko kende musika lobby awa mukolofera okende kobeta bokotele me la paye au juste bino bolingi nini surtout bokechuna commando et sobosala ka ba combat ya bien mais elle bozo ko sala combat contre ba musiciens kala contre ba musiciens bozo kende musika kala mingi tiao ba obika ki okota ki prison na France ba combat oyo ba biloko bozo ko sala ba émission bozo sala ngona na Belgique mais bozo na bozo na bozo koma na système ya ko dicter batu bolingi bokoma ba dictateur boye bisaka batu ba sala makambu oyo bino bolingi mutu na mutu aza na droit na ye mutu na mutu aza na liberté de choix liberté d'expression na mboko biso moko toza koloba to vivre na mboka poto mboka liberté d'expression mboka ya démocratie côté na Congo pe toza kobenga mboka na biso eza ekomi ko kenana na démocratie bino bokanisi ke mboka ya Congo oyo ekobonga kaka na minute oyo bota la kaka bino moko bandeko na biso bino ba belle boza na Belgique wana boza na France boza na Allemagne boza na Angleterre boza na ba Irlande kuna epa ba Iliane Poshu mwasi kitoko bino bota la ba pays wana baza na combien d'années ya ba indépendance ezana batu ba banda indépendance na ba 1800 meti lelo bazoko ka ko gérer mboka na bango penza bien te parce que démocratie eza eloko ya kosakana na ngote a plus forte raison mboka na biso Congo eza a peine na ba 60 ya indépendance bozo comparer mboka wana directement na ba mboka oyo eza na ba 2 siècles ba 3 siècles ya indépendance ya ba démocratie batu babanda ba démocratie depuis ba 1800 ti ba 6900 mubimba ti ba koti na ba 2000 bazaka ka koyeko la démocratie mais bino boza kolinga ko imposer batu démocratie o bino bolingeze basala au même moment boza ko dicter batu o baza na posa okende kota la musique baza na posa okende koyoka ba musique baza na posa ba se défouler na ba makamboza koleka na France baza na posa ba se défouler bino bozo linga bokata bango appétit bozo linga bo dicter batu ba penser na bino soki bolingi kokende concert te bokechu botikala na ndaku ce n'est que simple pire et simple soki olingi kokende concert te tikala na ndaku fana na ndaku oya kolinga kokende concert ake na ekotala concert eza liberté ya mutu pourquoi boza ko forcer batu basala likambo bino bozo linga soit disant boza na pays démocratique boza ko fana na ba Belgique na ba France na ba Allemagne sika démocratie efanda na ba Canada na ba États-Unis mais bino boza batu ya liboso ko bloquer batu ko dicter batu ba kende musique te ko dicter batu ba beta musique te à partir de quoi boza ko sala makambo wana bino bokomi banani po bopekisaka batu ko beta musique biangwana bino batu boza ko bebisa démocratie na biso boza ba mal boza ba porter malheur ya démocratie na biso boza ko pointer batu kaka ba ya gouvernement misapi bango a même tabino nde boza ko perturber liberté d'expression ya batu na niveau ya poto kaka bino nde boza ko perturber liberté de choix ya batu bin soit disant bokomona ekoinda pourquoi si kabino boza ko forcer ba soki bino bolingi ba musique ba beta musique te eza choix na bino eza na ba oyo balingi musique e beta si kabino pourquoi boza ko forcer batu oyo balingi koyoka musique balingi okende kotala ba musicien bino boza ko forcer bango ba kende te pourquoi il y a quelque chose qui ne cloche pas soki boza na vraiment na posa ya ko bundela mboka ata na niveau ya libanda monde évolue, monde échange. Technologie, to comme la technologie à haute définition. Ba news oyo gouvernement na biso ezola kisate. Boko zo yango d'une façon ou d'une autre. Boko zo yango pe boko lobela yango boye. Comme ça, soki mutu na mutaza ko lobela news ya Congo, batu nyoso bakozala alerte. Boza na posa ko stopper musicien te. Ozana posa ko stopper musicien ata mukete parce que ozana azana droit d'expression azana liberté de choix na ye soki ya poni ko beta musique tika ya beta musique yo bokechu ozoke ne musala comportement o oza ko sala wana nani mutu apekisi ko sala deuxième point
Kofinga oza kofinga soit disant toza ba bantu chaque jour oza ko misa muno malobana na muno kona nous les bantu ba bantu na kofinga oza kofinga la bantu est-ce que oza vraiment si koza bantu oza na respect à mon côté na télévision oza kofinga ka bantu alors to tika ko bimisa ba mon oyo eza ko jouer kaka pour biso so er oza ko loboza bantu oza ko bosa na ke oza ko bebi sa comportement kutu bantu oza ko fingi sa bantu na makambo oza ko bimisa na munoko na yo ce qui n'est pas normal ba we bazako soutenir ba langage ya boye ba we bazako soutenir ba dictature ya boye bango pe bazana erreur il ne fallait pas ba tuwa banda ko supporter biloko ya boye puisque soki oza déjà papa obotis obota oza na bana pe bazako bala bako bota okoma koko balangaje za koloba soki lelo ozongi na Congo bokechi soki lelo ozongi na Congo pare na yo place na yo kozala wapi après ko finga kabatu boye place na yo na société penza eza wapi ozoloba chaque jour bazako bebi samboka ba bebi simboka toi devine yo eloko nini oyo yo ozana ngo neti carnet de charge oye ko lakisa ke yo oza na plan ya malamu ya kobongisa mboka puisque ne faut pas koloba kaka babongi babebi simboka mopa ya koti sika yo olpo solution na yo eza nini point na yo eza nini olingi batu basala nini olia kofinga ka batu chaque jour ozole kana rezo ofingi aya moment donné oza okomi batu makomi kozo yo na légèreté il faut ko sala eloko oyo eko pesa yo mwa charisme moko boye. À part ça, ba oyo, ba sala ka combat, ba combattre ba pays nyo sa libanda, bota la bango. Il ne faut pas to ya na poto, et puis to vivre, to banda ko vivre selo Congo na poto. Yangweza sa la communauté na biso évoluete. Pendant, depuis plus de 30 ans, Bokechu, je passe koza na poto depuis plus de 30 ans. 30 ans. Bosali mouvement ya ba combattant depuis 2010 automoni ke chauffer za la ki déjà avant 2010 na 2010 et vie en plein contre ba musicien na ba pays misus ba combattant pays misus er ba créer biloko ya boy ba tebele ba kota ka ba classe soit ba za ko sinisa ba classe ba créer lobbying na bango na niveau ya ba diaspora lobbying wana nde ko travailler pona ko changer Congo bino boye na poto bolandi musique botie makambo ya kolata bobandi mabombolani makambo ya basi makambo ya koiba boke klasite et puis erboye bozo situka bokomi mikolo place ya kosale la retraite ezate bokomi kwambrier batu deta l'état o bozalaki boyaki deja na poto ezalaki temps ya kose préparer 2010 2020 soki bozalaki penza mayele batebele bangaki bakota école ata asali psychologie Baba à côté école ya relation internationale à côté na ba droit 6 ans 7 ans bokosili sa bokozala na ba maîtrise à partir ya maîtrise bokoyé ko la makambo ebele libanda et puis bokoyé ko changer mboka mais depuis bokoma poto ya batu ya bao ba combattant français ya malonga ezate il ne sont pas parti à l'école formation ezate maintenant bolingi bosala groupe ya lobbying ya ba oyo bazako bazako loba bazaka bakomi ba opposa bazako s'opposer na pouvoir ya place ce qui est bien tokobeta maboko ba papier nini éducation nini o bozana ngo oyo kosalisa pona évolution ya mboka papier ezate ezaka ka bilobela ya ba réseaux sociaux boza bilobela ya réseaux sociaux bola kisabiso biso toza ba congolais toza na posa ya lobbying oyo ba ya ba diaspora oyo soki balobili kambo na niveau ya France balobili kambo na niveau ya Belgique balobili kambo na niveau ya ba Allemagne ba Angleterre lobbying wana ba department nini ba département ministère soki ya affaires étrangères ekoningana bango ba komema memo wana soki ba makambo na bango kuna parce que bozana lobbying ya kilo botala ba arabe nenge bazalaka arabe ayina mboka akoya akokuzala kimia akotanga bakutani basali lobbying na bango bakomi puissant bakomi ko diriger mboka a partir ya libanda botala ba indien même chose ba chinois ndenge moko ba spanish pe bakomi ko sala ndenge moko ba rwandais basala ka ba ugandais wana basala ka makambo wana
Mais biso ba congolais kaka bilobela congolais ni naza ko kende classe lelo a mutuaza na ba ambition politique na kati ya ba ya ba ya ba combattant ba oyo penza ba yeban ba bimaki déjà ba misaki mitu ba commando eso ba bokechua yambo ba odombo bino batu wana misatu ba boza ebele ba bino batu boyebani makasi boingaki déjà na 2010 wana boyebela vision boko ta ba formation par exemple cours de psychologie école occupé teko angai congolais babiloka mike mike o ekosala bino boke nde liboso bozoko kayangote kaka maloba kaka koloba on dirait bino penande boyebi Congo bien bozana ba plus de ba 20 ans bokoma na Congo te mais bozolinga bo expliquer batu makambu ya Congo kende classe ne konanga boko ta ba formation psychologie boko ta ba relation te babiloko oyo eko permettre bino bozala na lobbying oyo eko pesa bino force na niveau ya ba lobbying international bozana ngote boza ba combattant illettré na je m'excuse ko lobali kamwana ezana ba oyo baza ba illettré na zo loba ba Oscar balinga ka kolo babilobela makasi mingi mingi batanga te bazana ba papier te poza la mutu oyo okokende ko travailler na ba okota okotsa penani ni loyenge musuku suku na lobbying ya likolo ekosenga boza la penda ekiria batoyo baza kotala nini stati na bino sika bofandi bofandi sa makambo sika biso ba kongole tofandi si na plus de 30 ans soki oke pa bokechu par exemple ezay exemple azolo ba je ne passe pas ya ozala na standing moko ya kilo ya makasi 30 ans na poto je ne passe pas ya kozala bato oyo bafandisa makambo ba opoza bazalaka na ba comportement ya boyete bato oyo bazana ba comportement pena ya bien ba ya kofandisa makambo oyo pena na niveau ya poto ba kotaka ba buzoba ya boyete parce que bazako réfléchir au-delà ya ba réseaux sociaux bazako réfléchir au-delà ya ba attendement na biso toza kosala boy kom biso to koma kaka makambo nyoso soko zili kamba koloba omone ke ozangi actualité ba bokomi bo il faut bobunisa ba combat ba musicien Tshisekedi ba président za kotambola chaque jour na Europe wana pourquoi boza ko kanga ete ye mutu asimbi ma, asimbi clé ya l'état ye mutu za nango boza ko finga ye marionette bino pe batu baza ko benga bino bokende koloba boye bokende kosala boye bokende kwataki ba musicien bino pe boza ba marionette parce que za na mutu za ko téléguider bino za ko yebisa bino makambo ya kosala boza ko sala yango te na a votre propre gré boza ko sala yango na gré ya mutu mususu donc bokomi automatiquement pe ba marionette botika kofinga ka président Congo oyo toza koloba Congo atabino moko toza la kape batu Congo eza détruit depuis ba Belge ba longwa na Congo de Congo eza la ka détruit mutu lokola Kabila aye ameki ko bongisa bolobi aza bien te quand même tozo mona so de mutu wana eza ya Kabila ba balabala toza koloba ki ba Kabila ba balabala ya Kabila kaka wana toko mata to kita ya ye ba avyo asombe avyo soki ya Air Congo ye mutu asombi yango mboke za lakabo ye alongwe Tshisekedi ya koti ye pe akosomba mibale misatu aleki mutu musa ko ya kosomba mutu pe akobakisa mutu na mutu azako bakisa Pierre moko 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 tin mboke kukoma bien me bino boza ko force mutu asala likambo oye ko kijame ko salema botika ya asala makambo na malembe soki aeshuwe après ba manda na ye mutu mususu akoya mutu nyoso na Congo tokomika kobundisa ye ezala mutu nyoso akoya akomi ennemi Fayulu soki azwa ka pe pouvoir tongaki to bundisa ye kaka ba Congolais kaka ba kombata batu baze koloba mwana mboka ifwa kota bolobiki Kabila za mwana mboka te ta esala ki alongwaki mwana mboka otoze koloba mwana mboka tozo bundisa ye soki toza na posa ya unité boza sirike ya kosala bien ako sale lo kote parce que toza désigné toza unité force nini yako zala na ngoso toza unité kaka bilobela bilobela koto bilobela kote kuna ba musicien de bazoko ma bazoko ma ba victime na makambo nyoso botika ba musicien na kimya basala makambo na bango bino pe na poto so bolobi ba musicien basala te bino pe botika misala bozana droit na bino ya ko travailler bozana expression na bino ya koloba pona ba musicien bango pe bazana droit na bango ya misala bazana pe na droit na bango ya ko s'exprimer attaque ba musicien ezana batu oyo bazana posa ya musique soki bino bolingi musique te botika ezana ba oyo balingi musique
Batika la jamais ko forcer bino boya kota la musique. Eza choix na bino, eza liberté na bino d'expression. Makamyo so eza etali bino, choix na bino. Choix ba misusu eza boye, choix ba misusu peza bo eza kuna. Donc na mukuse mutu na mutu a garder bande na ye. Yo bokechu ozo oke musika. Mekana nu komela maya pio. Tika la cheyo soki olingi ko sala carrière politique, landa politique, tika ba musicien. Toyebi bien ke oeshua na musique omeka oeshua. Tika ba oba zako meka, ko jere ba bande na bango, ba groupe na bango, ba meka ko jere yango na marque na bango. Tozana ba héritier ba koya, ba Fabregas ba koya kubeta ba concert na bango. Bango ba salio nini? Bango ba lelo ko nini ya na famille na yo? Tika ba tu ba sala metier na bango, aler propre gré. Soki yo olingi koyate papa, tika la nandako. Soki olingi koyate papa, tika la nandako. Eza na ba oyo bakoya. Soki bakoza la 3, 4, tika bango baya kota la miziki. Ewani tali yote. Nga Gilmas, na kosenga na bino toujours, boko taka, bo sabone massivement na chaîne ya Chronique du Net. Paske eza place nga na sala ka banalize ya logique. Na eza chaîne na ngai, mutute ako force nga na loba makambo o ya lingi, nazo ya kolobe la ba analize eza pena refleshi. Banalize o eza vraiment eza na nzela na kupesa ba Eleanor TGV bambote ge donné mawe jana bosanite mervero la joie bino tout. En tout cas, je vous aime trop. Abonnez-vous massivement, partagez ba vidéo, bo aimer yango, bo liker, bo commenter. On est ensemble et à la prochaine. Bye.